C'est que et l'eau mais à la carte na côté pe na soyena bazoka imawa ko nga mo pe na za parent na bana tala mona ka bana banini na ba condition peut-être le ngobanité et soit ngana motema. C'est comme ça que le baki quand la structure dans ce qu'on partage ton frère kabola lipa obi que le lo no ka mawa l'église est belé na mboka na biso ko kabeza la moi passe. Ça dit que bon mengo église mingi ça profite aux hommes de Dieu. Mais ko sali sabato bazan dans les besoins za moi mingi. Parents moroté avec un jour ngana ko fanatika bana. Bisoka de dans la banque. Mobo tuto barara a préparé à commater sur ba 100 combien bana ne ba kola attention ba kufi azana na souci te. Pour bana basi banani bana basi bakoli bakoye bako se prendre en charge. Mais comme Zambé pas andé na mona makambu au mona papa kufi bana basani ni batikale. Tozoma ke lelo bana bakomi ko yinga yinga. Ba fait même ce zappé que lelo na l'église na phénomène enfant sorcier. Et même peut pas ne bele ba koti pe na balabala. Mwana na zandoki alingaka lia tata alingaka lia mama parents bangi asa nini abandonner mwana le bana bakomi na balabala. Bana bakomi ko yenga yenga muto ko sunga bango azate. Ba muso pe tata kufi mama kufi boyebi pour ozo bankadre famille ye. Famille a s'accaparer na lopor na bomengo mama ke bana basali ni bana bakoti na balabala. Donc c'est ça alors biso ça m'a inspiré cette vision et partage ton pain kabola lipa surtout dans la Bible au moins que dans la temps où il y a kala nos aînés dans la foi ils mettaient ensemble leur bien et bazaki na ko kabola yango en tenant compte il y a besoin il y a moko mais pour le moment biloko les allait sous-souter biloko ne va ko disparaître belé na l'église au moins mutu msoza na 10 jeep. Mes voisins attendent moi. C'est qu'un voisin aille. Il y a ça qu'on lit, ça qu'on boit kabilo comme la gauche à droite. Il y a des gens qui a manque ma peau na yezo le belay le remonte. En sautant quand il y a la Bible, au monde que Bible dit, la religion pure consiste à aider ba orphelin, na ba veuve. On a la Bible lobby. Religion sont les années na consultant et tout monde pas et tout monde. Na monde qui peut le et tout monde. Alors, ce qu'on investit dans moi net chaboy, à tous en nous meli bangi, mais ce qu'on a investi dans bas net chaboy, nzambe mo osani, au kita, azu en charge, comme ça. Aibi papa, aibi maman. Mais tangu biso tozo leisai, bino bozo leisai, nzambe osani, au sou. Donc voilà pour nous encourager bino, nous sommes nés bozo sala. Ah, ils ont vraiment chantier. Ah oui, ça vraiment chantier. Place où ils ont chantier. Le sambo n'a que après le départ na biso, nous avons suscité ba donateur. Nous avons suscité ba tout ya bien, ba y a vraiment ko bongisa ici ka oyo et ici ko tala ba condition. Tala so taika na miso ki bomoto mona ki biloko belé sanini ezo zanga. Na bino bankadra bolemba bango te. Bolembate musala osu musala ngo bien nzamba futa bino musa biso nous on a commencé comment na que étudiant na hyper na département anglais na futa la baninga na Minerval na futa la baninga na ba transport étudiant na hyper non que ne sous na ina c'est ce que je faisais na mambo na na termoninga na termoninga zozanga c'était comme ça c'est comme ça que le ministère est botami. Na nous la été mutebi sa na zengi sapa donc la ramu ah maso sapa to no mona bien te nga mona ke le bina zu sapa to nga na pesi donc ah maso ka chemise moko la taka nga mona bina ya na bengi Paul yaka zo cadeau na pesi chemise c'est comme ça ne musale botama to ke ba prison centrale to tambo na bopi et boy partenaire bingai moko lokole étudiant. Moi, je suis étudiant, je suis journaliste. Moi, je c'est comme ça que le ministère est robot.
un moment na kotika ngona bi esenga pe ba mbongo na koka esute pema na tiki na ngai mais nzamba yebisaka no kaka voir moko tika musala na pona zongela musala na zongela musala otika na binkolo mais c'est la vie zongela musala wana c'est comme ça qu'on a repris pour nzambe nde mutu hein akomaki ko kwebisanga fo zongela yango ministère oyo botami ni ko encourager bino bana surtout que biso na bino to encadrer bango bien. Je vous dis un jour frère Max, tu avais raison. Nessa bande komi bala encadrer na bureau tanto solo là. Ce pendant t'allez pas na bino en mon aké. Mambe belé aussi mbate. Mais bon c'est découragé té. Bon ça lango bien. Obi to zo tambo na ba feline belé na biso bande ko nanga que peut-être c'est pas le cas chez vous. Bato belo badaki ba orphelinat ba baby siango. Yango bato musu bazana ba poto batamita mano basai nini moyen pe ba fungwa mezate. Pourquoi ba orphelinat comme cop et comme business? Les autres bato zo ba moyen, ba zo ba financement mais mon na raté. Misa nango sa nini et mon na kana ngote. Bon que le tika biloko musu c'est pas bato boke boy. Bana babi omika so boke. Ba boto la biso yango. Et bobi ke salema. Il y a des orphelinats, mais pas la bino n'indimité. Pour nous, nous sommes là, un beau caukeza moi ma casse, mais on va prier nzamba osani, nzamba ofungola. Boki botiki ba sapato, botiki ba chemise, botiki biloko. Mo comme ça beta tour bana makolongulu bana bazali loroté. Ce que biloko kenda wa. Orphelinat belé na Kinshasa. Bato belé bana poto bana posa ko sunga, posa ko salisa. Mais basani ba baye na bango pourquoi? A de loko, mais ça les scènes ni on a raté. Mais ceux qui posent sérieux, vous croyez ce que je vous dis pour le monde. Un jour toya awa batongi, un jour basai de classe. Oui, c'est normal ta. Oui, au moins la condition gaga, bon bundagaga, hein? Bon bundaga na makasi na bino mo ke no bana batanga mais ba condition za réunité. Donc tout bon de la pela ba konzamboka. Nzamba perception malo ministre affaires sociales za motema ya kibomoto. Bango de sengi ba sala musala oyo ministre affaires sociales mais malheureusement bango ba don pe bango bazorisa nini ba créer ba boutique na bango ba créer ba ONG na bango. Na bino bana boza awa. Boye banzambe. Hein? Papa tata kufa mama kufa msuba sundola yo. Bebe ke nzamba sa nini azali nzamba tika batute biso tokona ba famille nzala neti la famille nzala famille zanga griffe tokona ba famille 0 plus 0 égale 0. OK de classe boza la gomme li papa babouche. OK de classe on la chemise on la tate. OK de classe on la sous-vêtement te biso tokoli bongo neti nga akoli bongo. Mais là, on a des diplômes. Je suis licencié 2 fois. Oh, na zangaka, na nyo sauté. Mais nzamba saini. Apesi na mawanai. Oh, na zangaka wana. Nzambe lo apesi na mawanai. Sota mwena Kinshasa mobi, on dira frère Max yewana. Et ça élévation te. Kinshasa mobi mota mobi frère Max yewana. Na simbi kisite, na simbi elorote, puis na simbaka elorote. Car nzamba yo comme ça peut mutu munene ya lo kwa nzamba na lokota ki biso na biloko te to bi vina biso ya ka pona osalisa bato vina biso za ka pona osalisa bato musala oto sala ngo bien nzambe yemo ka reprendre soin na biso ko pambola biso bana bosola ndangai bokanga na nzambe bolinga nzambe nzamba za capable comme Sabino basa kitoko aba ministre ba PDG ba généraux ba colonel boto sabato baza ko encadrer bino kene ronyika fufu sa kombolo zoye ko batela basala ngabo pona ne basanga po mama kufa te to sabango a to zana njili za quartier lo yenge kotambola mingi te njili za quartier lo yenge bo éviter bitambola tambola pe bisenga te ozelo kwa libabe saini vino mobimbe baby bolanda ngai bo se contenter na o nini bazo pesa bino mais botia nzambe liboso bolanda ngai
Voilà le message qui est dans le donc biso tous partage tout tambola ramène toi les lots ah jeudi mercredi tous sur le sika msoso vendre de tout tambola Kinshasa mobimba kokende kokabola hein moi mukenza bazo pesa biso na nani na ba orphelinat boy tout tambola maintenant bino o lelo zaka lokola bonjour photo zonga lelo zaka lokola nini bonjour pona bike kako beta tout na beta kia na bi ana boka misu na mona kaleso mona moko salité na bi na tout na les essais ba sengo orphelinat za la ka ya le de repesa bino nini bonjour bino pe bat bolanda biso orphelinat o bokanisa ngo bokanisa orphelinat oyo baza ba conditions extrêmement difficiles. Ba conditions extrêmement difficiles. Est-ce que na mboko za baton za batombola te? Est-ce que na mboko za baton za ba pesa misolote? Bota ba salle de classe, bota d'abord ba mur, bota d'abord ba tol. Bota la batol, ba mur. Eza mawa. Baza na bango pe moi mingi te. Na bonde libino. Bato nzamba pambola bato nzamba pesa motema muto comprendre que onyoso naza nango eute pa na nzambe na lingi to zonga to bongso orphelinat oyo na lingi to zonga to tata peinture awa nzamba kopambola muto kokota likambo ya orphelinat oyo nzamba otire maboko nalobi mabe adobetela nkolo maboko bongo tosilisi. Oui, papa. Bana, na structure na biso. Le Max, tu remercie au mingi na Arthur Sai. Ya ko visiter bana oyo. Bazali bana oyo, bazali abandonné, orphelin, baza ba vulnérable. Donc ndenge moko lobi ozali na yo na mingi te mais ozali na motema wana bato mosuku to baza nango ebele me makanisi wana kutu ezali mosala oyo ezali mosala moko nene mpe ezosenga lisungi ya bato ebele mpona basunga bana oyo bazali bana mpe oyo biso toboti te kasi na motema wana mpe so tondimaki tosala mosala oyo toakompagne bana oyo bakoma mpe lobi bato oyo mpe bakosunga mpe mboka na biso mpe bakosunga baninga pamba te motu nyonso basungaka mpa moninga yango wana tozoprofite mpe koyebisa frère Max na nzela na ye bato nyonso bakozala ke baza sensible ntango mosi bayebaka te ke religion pire esengi ezokonsiste ya koyede baorphelin yango ezali banki ya solo oyo biloko epolaka te ntango yo otie biloko na yo kuna ye bakoyeba kokota donc nakosenga bato nyonso oyo akozala bonne volonté aya kozunga bana oyo aya koakompagne biso mpona tosala mosala oyo monene ya bana oyo bazalaki abandonné na bafamille na bango ezali normalement mosala ya leta mais leta mpe basungaka ye kaka na bato parce que leta ezali ngai na yo na ye wana kuna leta ye moko akoka te esengeli mpe biso to bakosunga ye bana oyo bazokende na nzela bato mosusu ya motema ya biso te eza nzambe nameki koexplike bino ndenge ministère oyo ebandaki soki ministère eza koexiste ezali nzambe kokaka moto na makasi na ye baye kosala yango te eza baoyo babanda mpe baministère basala nini bakata na basuka na nzela mission ebandinaki étudiant na IPEN nalongo étudiant na IPEN ake étudiant na INA naye kokatana me nzambe biso nasala nizongela j'aime beaucoup ce travail naye nango makasi nga moko nzambe ofutanga nga nde totambolaka ntango nayebi ke jour nzambe osepelisa mpe motema na ngai
bobondela mpona biso nzambe apesa biso bamoyen na regretaka bato ebele bazozwa moyen bamini baosala baventure eza bato bazwa bafinancement mais baosala escroquerie nobaka nzambe ameka te ya biso tozwa bamoyen mpenza boye ah papa tosala minene mpona lokumu ya kombo na ye les moyens n'y en a pas bamoyen mpenza na tozwi bamoyen te moto abi mpenza ke non yango oyo na tozwi te mais biso mo tozobunda na moke tozozwa toyinga tu tozwi mwa lisungi kokabola ah mpona kosalisa yango nayebi ke nzambe nde toyelele bokanga data lelo nde na mona orphelina oyo nzambe fapelisa mwinda na kati esika oyo nzambe angengisa esika oyo ndeko oza na Londres oza na Paris oza na Allemagne oza wapi nzambe alola asimba mitema na yo tokanisa bana oyo tosunga nazalaki na nzala nazalaki mopaya nazalaki c'est la question que le Seigneur nous posera ces jours-là mais kono mukolo nini est-ce que na njiro mona ibana otetala bana kitoko boy des enfants abandonnés des enfants rejetés na bino nyonso pe obo se sacrifiera pour na ministère oyo nzamba pambola bino nzamba sala bino bolamu yango tokanga misu tobondela mwa moke amwe ke mwana moko aza likambo aloba parmi bana nana ayena likambo aloba ah tanti merci na maloba oyo lobi nzamba pambola fongolo baporte nzamba mona yo merci betela nkolo maboko maxime eza mpe jour anniversaire na ngai mokolo nzambe asala ye na botama lobi leo to alendi lobi le 14 bobondela mpona biso nzambe apesa biso makasi nzambe asunga biso topengwa te nzambe asunga biso tobunga nzela te nzambe asunga biso tokota na escroquerie te nzambe asunga biso tokota na buzoba te nzambe abatela biso na mosala oyo toyokisa ye soni te ebele babandaki bien bayokisi nzambe soni bato ebele bazwa bamoyen mpona ministère oyo ekoma na bapoche na bango nzambe asaleke biso tosala yango te bobondela mingi mpona biso mardi 14 mai un grand jour oyo mokolo nzambe alingaki tobotama toya na mokili oyo mpona kosungola mosusu nde na bisa bino ke tona baactivité ebele tozobongisa mpona partage ton pain donc nde tobandi lelo boye mercredi toza esika mosusu vendredi esika mosusu samedi esika mosusu totambolaka kokabola mwa moke bomoi awa comme to se rendre compte ke bana baza mpenza mpe mwa mingi te toyebi bango saki ya loso toyebi bango mpe saki ya semoule toyebi bango mpo toyebaki boza mingi te toyebi yango na mpe mwa elembo ya bolingo oyo ekosunga kobakisa ata mo eloko moko wana bana basala nini balia vraiment tolingi bino mingi nzambe apambola bino bana bokangama na nzambe boencadre bien boencadre bano bien nabi boencadre bango déjà bobakisa 12 nzambe afuta bino boencadre bango déjà bosa bobakisa 12 naotika mpe nimero nanga mwa problème fanabaxe biso koto ndenge nini ate mpe kotala bino po nzambe opesa tokoya me nalaki tokoya liso mpo awa ezali ka bonjour tokoya mpenza soki kovanda na bana koteya bana nakanisi ete kozala lipamboli alors mokambi oyo eza nzambe asunga yabike nzambe azama tobondeli tata topesi yo merci yo mema biso kati na esika oyo mpona kosolola na bana na biso bano na miso na mokili bazali baorphelin na miso na mokili bazali baabandone bazali barejete na miso na mokili nzambe baza bano babwakama basundolama me na miso na yo nzambe basundolama te nkolo losambo na nga na pokwa lelo nzambe kanisa bana oyo pangusa pinzoli na bango nzambe pesa bango kimia pesa bango esengo nkolo mpe na bondeli mpo na bakambi na bango nkolo pesa bango motema monene ya kosupporte bango ya kolinga bango ya koencadre bango nzambe na boye elongo bani bana oyo bazala bakola malamu bakoma utile nzambe kati na elanga na yo
yo nzambe lokotaka moto pamba mpo ovandise na kiti na bokonzi ndenge te nzambe bana oyo nkolo baza baresponsable ya Congo alobi bimisa kati na bango basali na nzambe nguya bimisa kati na bango bapasteur bimisa kati na bango baingénieur bimisa kati na bango baprofesseur nzambe na ngai moto nyonso akolanda video oyo nzambe simba motema na ye nkolo quel que soit esika azali nzambe azala sensible de faire quelque chose mpona bana oyo mpe mpona orphelinat oyo mpe nzambe na bondeli yo pambola nkolo ndeko na nga mwasi ndeko na nga mobali bipai nyonso bango bazali nkolo bango babondelaka mpona biso bango nzambe batiaka biso na losambo nkolo bango nzambe basungaka ministère oyo nkolo zala réponse ma préoccupation na bango bonne grâce na nzambe accompagner bango oyo ezalaki impossible comme possible na bomi na bango tata na lola nayebi toyoki mpe okosala nkolo nayebi te mbala nsima ta tokozonga na esika nkolo bakotémoigne bolamu na yo oyo partage ton père azalaki kopesa mais yo nzambe okopesa bana oyo yo nzambe okopesa na ministère oyo okopesa na orphelinat oyo nkolo liwa maladie eza mosika na bana oyo nkolo glorifie ton nom Dieu d'amour merci na oyo kosala bonne grâce na yo et accompagner orphelinat oyo bonne grâce na yo et accompagner bana oyo na kombo na Yesu Kristo nde tobondeli bongo amen. ya solo bandeko nde boti komona na bili toza na njili na moko ba orpheline ezali awa ezali mawa ezali pasi kotala bana non mpona biso baboti ezosala mwa pasi mingi mpenza yango nalingi kopesa nzambe merci na bino nyonso bosutena na ministère oyo ebela bandeko nayebi vi na poto koma vi ezali difficile okomona momutu asali sacrifice andimi kotinda contribution na ye batata bamama bajeune nzambe alolakanisa bino nzambe alola pambola bino nzambe alola muna mosala bozosala ce que nous faisons eza lisungi na bino eza lisungi na bino vous êtes un grand support pour ce ministère vous êtes une grande bénédiction pour le ministère oyo namonaka comment vous cassez comment vous vous sacrifiez mpona kotinda un geste d'amour pour soutenir le ministère Partage ton pain. Vous êtes belé à travers le monde. Zambalo la mon abino. Bon l'embêter que ça la malam. Et surtout n'a profité peu na mokona lelo. Le 14 mai doit le 13, le mardi à 14 mai. Un grand jour pour moi. Mokon zamba sepela kete na yana mokile. Bobonde la ponanga. C'est ce que je peux vous demander. Nous ne fêtons pas nos anniversaires comme les gens du monde. Nous avons une autre vision. Nous avons une autre conception de célébrer nos anniversaires. Et je pense la meilleure façon, le meilleur moyen d'exprimer notre gratitude à l'égard de notre Père. Ozo garder, ils ont ma sangate, ils ont ma languate, ils ont sa tata merci. Et belé babota makatinanga, mukomonanga bakufa. Nzamba zo batelanga, nzamba zo sunganga, c'est pas que ngaza malamu koleka bango, mais za mawanae. Et si kozali na bondo na bolingo na nkolo, yebsaka nzamba ta iluba moko pona ngai. Lela e pa na nzambe pona ngai. Yebsa nzambe akanisa ngai, apesa nga makasi. Po ete na koba na ministère oyo, ilongo na bino. Partage ton pain existe à cause de vous. Nzamba kanisa bino, nzamba pambola bino.
nazana kondima ete ministère oyo et que musika na bino baye bongo so se sacrifiaka à l'occasion anniversaire nanga nzamba zo batelanga nzambe wana akota likambo na bino nzambe na sa bino malamu bawo piboka na posa pofutinda ta mwa lisungi kasuzana ngote nzambe pa mona yo na lingi ensemble nanga turuba joyeux anniversaire en Decomax ensemble nanga lingi anniversaire o to kabelango ba orphelin tout kabelango les personnes vivant avec handicap, tout kabelango ba veuve, tout kabelango ba malade, tout kabelango pe mboka Congo, Nzamba koksa mokano na mboka Congo. À vous tous, je vous aime bien. Nzamba lola à mon abino, Nzamba lola c'est la bino bolam, pambata zali tata. Merci, merci, merci. Nazo bana passe na motema, amna moni na kane sika oyo, esalinga mawa. Na monete, bane bele bazo souffrir. Plutôt bateau bozana orphelinat, ils à la business s'il vous plaît, ils à la copte, tout sunga. Dieu nous bénira. Tout travail d'un cœur sincère, tout travail d'un cœur honnête. Soutenons ces enfants. Dieu est juste. Dieu est juste. Dieu est juste. Merci beaucoup pour la pambola. Commencez à tombola, tombola. Allez, tching. Voilà. Bien. Tombola. Bien, si maman ça va au tombola. Voilà là. Merci papa. Merci Mardoché. Ah, Tozana Bana. On fait nous à Nanchili, à terrain, école Massamba Zana. Donc, on va Zabana Bisso. Donc, il faut la bango. Pour ça, c'est à la que Bana Oyo Biloko, Bamona qui pas Baninga. On peut comment vivre yango. Pour bailler qui n'a pas tika mutu na mokilité. Des occasions à boyer, ba rencontre à boyer, un petit jus avec les enfants. Les autres ont la bango ba stress, les autres ont la bango ba frustration, les autres bango me kamwe bébé bazo mona ke baza aimé, baza ba parents na bango, baza na bato balinga bango. Tout ça la kango de temps en temps, Nzamba rozala glorifier et si Nzamba za glorifier, nous sommes bénis. Donc voilà, il y a sens, il y a après partage ton temps, tu vas na biso anaba na terrain, do solo là, tozo mela moi ji on a le coup ya combo na biso. To l'axa que non ata bazaki rejeter ba boti ba kufa mais Nzamba pesa bango ba boti misusu zali ngai na bino elongo. Voilà. C'est fait vraiment mingi. Na tombeli papa Max, joyeux anniversaire vraiment. Prospérité, élévation, des bonnes choses. En tout cas, nous avons vraiment à Pambola, et puis dans ma casse à Pambola, et puis donc dès la Zaboué, nous avons ma casse. Donc, nous avons sur la Baxi Moko, mais nous avons Baxi et sous à l'égata Santa. Amen. Amen. Lokota ya kolokota. Amen. Nzamba mona ye. Amen. C'est longa Monsieur merci. Nzamba bakiseli wa nzamba pambola ye. Ayebi kokanisa biso ya moke. Nzamba bakiseli wa mingi oyo eleka.